Ya monene, ngai alingaka mibali ya mike, aza vraiment kilo. Po mobali faut azala mwa makolo boye, makolo ne eza tout droit. Donc charge na makolo tout droit esali ye ba ba genre ya mibali osepelaka na bango te quoi. Ngai alingaka mibali ya boye te, ye aza poids. Merci. Aza ba gout ya basi osepelaka na bango? Bon. Oui, aza, oui, aza, aza kitoko, aza mwasi aza kitoko. Alingaka mwasi azala na mwa teint, mais ba fi, na figure aza ni ça va, passable. Ok, à par rapport à makambo alobi ke yo oza poids. Bon, eza na ba, mutu na mutu aza na ba goût na ye. Eza na bato mosusu balingaka mibali ya minene, mosusu balingaka mibali bakonda. Mutu na mutu aza na sante na ye. Nga Nzambe apesa nga sante oyo nasepeli na oyo Nzambe apesa nga. Soki ye, ye asepeli na nga te, nayebi ke ya na mwasi mosusu kuna oyo alingaka mibali ya sante boye, ba maître. Ba maître. Ok, merci. Toya boye, kombo na age? Awa obeteli yango maboko. Pesa nga kombo na age. Vanny Yangu, j'ai 23 ans. Premièrement, j'aime pas les hommes sportifs. Les hommes sportifs. Loba lingala mpo na nga mama, nayoka yango bien, hein? Nayoka yango bien. Premièrement, mibali ya makasi. Ça marche pas.